Salut, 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 bonsoir à tous, Nicolas Babi, mode sans make-up, Nicolas, toi qu'à sans make-up. Salut, salut mes amours, mode sans make-up, Bonjour Ruth Beauté, zombie à l'opposo. Sorry. Balobi, bateke basala kwanga, Ruth Beauté sala mafuta. Bateke na tikeli bino kwanga, Ruth Beauté na tikeli ye mafuta, so make-up. Bon ba tache moko ezalaka ngaya, eh? Bozo na live na zara na Dakar. Tala tacha, tala cerne. Seigneur wani. Nando tambola kaka na maquillage. Tia maquillage tendeni. Ozono idango wapi. Oka na make-up. Tala lelo Ruth Beauté. Akomisinga mutu. Nakomotambola pe sans maquillage. Nakomotambola pe sans make-up. Oh Ruth Beauté, merci. Merci Ruth Beauté, merci Nadine Likeka, Fondation Nadine Likeka, toujours. Bon anniversaire Nadine Likeka, que du bonheur. Mais là, Simba c'était un komono coco là, komono ba coco. Ruth Beauté, zombie na bangotu. Coucou mes amours, ça va? Salut, ça va chez vous? Bolo balanga ke boza bien. Est-ce que boza bien? Nazo tout na boza bien. Boza bien. Bon, on a un peu un message moi mon coussé par rapport à Bato Oyo. Bazo sangisa makambu nanga na ya frère Mike Alambai. Beaucoup de belé, bon maximiser la like, bon partager. Nina luba. Beaucoup de belé, bon tia ba petit cœur, bon maximiser la like. Nalingina loba. Bonjour Ruth Beauté, balobi pesa ba gros bisous derrière tout ça ndombasi de moi-même. Bar restaurant 30 juin au centre-ville de Montréal avec Gastino Mongala. Mon vieux Gastino Mongala, bonsoir. Bar restaurant 30 juin chez Gastino Mongala au centre-ville de Montréal. Namboka ya Marquis de Killer del Zanotti. Montréal, mboka ya Salomé Bitota, ndoya maman. Bonde na fatigué, non sa misala. Bozwa stand community na investor. Stand Team America, babi ba fan nyonso Yvette Kalumbo. Bao nyonso baza na Kinshasa. Retrouva les AC place moko na investor na stand Team America. Boya belé pour soutenir mom Nabino, mom Yvette Kalumbo. Bon, boya bisafi wana munene wana o kolate boya nzoto. Fi wana munene wana kima kabelo akendaka kokota basuki ya mike akanga pake moko mutu mobimba esali 2500 francs. Boya bisafi wana munene wana na kipakete akipenga pete. Ange Terminator. Kende koyebisa vie bobo. Ya lele vie bobo ya lele. Ke naza na ta na ete. Oh. Même le film sous bon ngaba kipe bina makasi.
au sale émission na maman Charlotte na kumba yo te okomo publier nga oh fille na kipako te oko edenga te na kipote ti suka oh ora non na problème ako classer dans muto kotela no atongaka yo leo ti lobby afingaka yo leo ti lobby sans esprit yo kukuta mamnanga te kukuta naoka ko kilo naoka ko tufuma naoka ko mpiki kukuta mamnanga te fimo sans esprit nga muta finga mwana nga jamais na ko kotele nga muta finga mwana nga nazani ki camarade impossible oh bota fio zabela ga fio ba kisio olo bapenga na lupangu yo zo telengana nga na telengana na ndimi na telengana mena na kisite na telengana na ndimi mena na kisite na simba kisite na binganga te oh tela fia kisio fia ba grigrio fia ba kabele bele kilikilio oyo tianga pe la poste page yo lo balanga boye bisa fio soki nani oyeba komponete enini yango za ngona kaini mokonzo ali boma yoga ko tsoda mamnanga foyo ko to na tande utiliser bino mawe yemoko a krechanga sesa ya utiliser bino soit disant talanga te lobi na aussi sera live wena jeton bamo tala bwe sa fi wana kanga basuka mikemike wana goma bone na gambela baka ke basuka mikemike sela pake moko nyonso ke na muninga na ete Ange Terminator américain engagé zoya charge yo ta fi ba dola ta ba chemise ba 5000 francs kisasa yo lo balanga kenga no tenga na tenga na ndimi me yo siko na ko tenga no tena yo wana na zuka yo te fi mo bwana preuve ko lata olo swana na kolata bien olo swana na o lata lo ba friperie lo ba friperie on peut ba boke le ngo ko boke le fele o lata ba sandale mo ba compasser mo bo sila kala ba mamelo même sa fi wana ngate na boy na ngai na boy ba kanga mape mutu boyete na kipa kote oh na kipa kote oyo na mapangu ya yo boy be siko zwango yo boy bindengo zwango na kumba kote oh nakumba ko to zono pe courage a koloba ke mambole akomisanga swa na vie poli yo mambole na pour ton information ngande na komisa mboli na swa ke ye bisenga mna lobi pour ton information mais to yo la tana ba chemise ma be wana o ba sombela ba protocole ba église à l'état moto yo la tano ba bilamba no mabe wala la ta ba jipi do la ya ba celesto le sila galala o moto yo la tano ko fite lo ga lesbien do la tano ko jo la tano ya bobo yo bokange ko tala ba shiwa boka ba mbwa la bino do lo nga vanda nganye bwe na vandi bwe ko kyote bo vanda ga bo vanda de bo vanda ba jo ba kila ba jeto ka kumba ko o moi siko lo nga siko elo sexanga o moi ta yo lobi na nga ta yo bandinga ba to ba bonyo te o moi siko réponse la personne le nde ba to ba mono nde ba to ba yeba ke na lobi la yo mais tango yo bande ko lo balanga tango o publier ngo tianga la publication o tia photo la nga la publication la yo ba to ba bonyo te ta mo bitinda yo na ajo ata so ente filmo wa sa politique ya kisasa uzaka makamba ba musicien ba bima na yo po karamana jibe yo kasi to ebite yo mo yebi dose de fois ba bima na yo po na lingando ba gros moté po o sa ta émission ta moko sa na jibe yo yebi nombre de fois ba bima na et pas jibe ko te po niveau papa chéri te papa chéri o lulo la dili ya papa chéri linga ka métissage ninga suke linga mabu no papa chéri bilo linga mabu je crois ya maman wana yo ne ba zote bo papa chéri o le gate amono ka le roi Sege amono le roi Adjani amono le roi Kibens donc yo tu kuna ba liste basio zate anzalata bibi kapinga eza mbala na yo ya suka poto na bandaki tina komi na niveau peut-être ka seka tanga kombo na ngate yo wana bibi te po bibi ya kombo basi yo fo koma bobo yo ya bobo kapi
mbala no suka no mukolo boyo muninga mbolina wano mukolo mbolina na musika yo to kala to bando talo na TV kala to uta classe olo la basket to sur basket batio na TV na Tropicana ta fia kala oyo yo ngana muninga na pole longa na to sa na baguerre d'esprit yo ki sa baguerre d'esprit wa Marlène Kasanga olo balanga pe yo telenga na lupango nga bandi TV diamond na yo po nga yo se comparer nanga tango mi benga Bellissima e comparer se comparer ku totala kombolote e kenende mona kombolote bosani et ta fio qui m'a dépassé kabelo kena basuka mike na yo lupango ngoyo mo yebindo somba ot mobile ngo posane yebi ngo sana etse poli bolinga batho ba lo mama no sote ba po ba ndo mo amabe na kipa kote na kumba kote na tikala ko kipote la vie na tikala ko kipote la vie ba pesa exclusivité ça émission la mama chacha yo ndo zana yo na mboli na ngo faut profiter la simoninga toke pai to so pai mboli na ndefaka profiter la simano po oza muto akala na TV ngala mboli na totalo na TV muto akala osa no be émission ba faire na banzela mai kuna na ba mai pembe biso zaka da ba journaliste wato tanga ta fio mkolo o misise bimena katikati ya likolo koto ba benga gingembre yo mbala na yesuka na yo bisao ngai kipako pono no mi kipisela makasi pono lu 600 pe baluka ngo boete ata yo moko yo bando sa na TV Canal Plus ezaka pasi abonnement suka ya moins cher ezaka $100 ozalaka na succès te eboka lelo abonnement ya YouTube ya yondo ozo succès lelo yo tana succès leka ya adie yo succès sute boya nzoto succès boya na nzoto ta fio mboli na finga no mwana no chaque jour kana kuki makolo yeba te maboko yeba te yo ketu na mboli na yebse nga mutu na lobby yebse iveta lobby o finga mwana nga za lokwa na kuki likolo ye mwana te liboko ye mwana te nga mutu fingi mwana nga na olimbi sete atande na lo makambo finga mwana no na yo kapasi po normalement fona loba na mwana te normalement nga loba na bana te nga loba kana bana te mboli na finga kono tous les jours abita tata o tando panza liboso dondi ebinde bando tongo otebi liboso dondi obina liboso dondi oningisele ba fesula ebinde mboli na bando tongo mboli bando linga mamnute omboli na izana biso mboli na vanda kana yo juste parce que elle veut profiter de toi. Elle c'est une profiteuse, elle profite na baora ya batu. Yo ce qu'on ça on a raté, mais osa quand même na savoir faire. Au moins ndengo yeba quand même ko ça la émission na wana par rapport à Kalozo moi maîtrise à TV. Ndelo ko kande ça ke mboli na azala na yo, c'est tout maman. On est là mboli na okufele pa na hôtel. On est là hôtel succès boyan yo bande succès kimana ngwe tika yote. Donc yo succès kanga biloko kende zona mapapa na ba sandal bangu loka ba olande na sima yaka succès bangu succès do kima yo lingaka lango yote o succès linga kote e bon baton yo so ba difficulté banda ku basela ba okanyota ngo to baton yo siko bando na TV basela okanyota combien de fois oyo sa yo bando na TV no zo difficulté tamba monte ta fio yo zaki na kuna ba politique la yo esika ba yo kelo ba mawa ba yo ambisiso batu ozo bima no na batongo politique ba opesa ba émission la mawa o vanda no te otumbola nga fille nana tana ote nazana tana yote kanga bambolombo tala bolina kanga bambolombolo na kanga bambolombolo na lo bano oh Yvette toi c'est la sorcellerie on a lokana yo mete ndoke ba ga muninga ndoke na kedana yo yo pe sorcellerie no se mutamonika la tenue vestimentaire ndako pa ki au sorcière pourtant o sexara chocolat la vert citron la blé la makolo sorcière azu ça pas ta blé wapi sorcière ta rozaka ta rotiaka chemise no carré wana ba dote ka 1.5 alors sangi sero na jean wala bateka 3000 francs oboke wana ba basket sa makolo o ba chèque batekela ngo mai ale yo mobimba osalika 3.5 na suki na tous 0.5 donc essaye le roi 4 dollars mobimba nao au moins sauf ta talio ka bongo a comprendre que bando ça la télévision depuis 1993 sorcière. Comment ikolata mabe bongo yo banda ko sala TV kala basera banana boduga yo se comparer na ngai te yo se comparer na ngai te yo faut se comparer na Marlène Kasanga o se comparer na Noela Madinga o se comparer na banana boduga po yo baseri no yango na ba no rapelenda baseri no yango na ba totala ote ya ya bobo
totala yo bibi kapinga totala on a TV oh totala yo quand même tiro sa mamola ndaka mambolina osalo bino ina yo na garçon na mwana tabule bo comme osanga sonie pour niveau batu ba yebela ka bino pena na vie pour instaurer comprendre azata comédien mais yo na mwana tabule niveau batu ba ndeko zola bino na vie na niveau comme olanda mbolina niveau so pa bino ba isa bino te na yebisa bino vérité niveau bo so panaka chwa hein niveau sopabino taka niveau to ebela mwana tabule agenda osaki MC la baby show niveau sopabino non Tony Koko sa bongo te ya papi mbomo sango te ko sile akama be ebi yango na vie il faut zaki no nango to zui mais on zaki nango kwei et ça retour moko ndeko mona ba papa be bazala ba mbongo bakufa na ba AVC pour muto azaka na mbongo akoya ça retour moko mabe tala retour wana da boko zo AVC penal quand même c'est kei kozana ngo kozanga mama zanga prozwa mwendenga telengani nanga boy après na kozwa nanga normal ke ozaki na ngosiko koyo telengani wana AVC AVC tala kotala koko ezalo mo wabe na yebisa bino ko si les elomo très dangereux faut bolinga ngoto moi faut aussi la talo roi ba bisusu asila na mais azaka ye mutu supa sila te azana mutu akala masila te neti pole mukendi asila te ana mutu akala masila te neti bien donné nguma neti mami lela basila te baza donc possibilité pesa nango ke ozana yo mutu akala mosila te tala bibi yo na mwana tabula ibo sila moko surtout mwana tabula nda sala nga soni mwana tabula nda sala nga soni pela comment ya kana ko ekimi voilà yango wana ya Mark ba pesa kombo Bible salelango Mark tabu niveau asila non Mark tabu biso ande ko pena ko otala pena muto loba na TV boyo ke l'éloquence ya journaliste oki posa ko sa journalisme mais Mark tabu pena zonga na pena niveau molina Mark tabu niveau ko sila na yo na ko moyo bibi mabe makatangeze niveau ebi kolata te bibi non o umeli pe quand même na TV balandi sakata o mo so otali pe na boutique otali nde balati c'est zana l'action nde balata mo nga pe na muluba na problème olata mais ce que so otali baninga nde ba olata mi kiti sa tlata ta roi baninga otali pe nde batia ta mannequin bo so boutique olandi sika nde balati si mannequin bongo est-ce que oza na problème dans makolo po mannequin so etsa pour le Robert Ebso pela pour la costume on la télévision tout comme un colobo Timberline yo capable tala omonio bon comparer à la bibi bibi ya poto des fois et ça mouké bibi normalement fera ya poto mbale belé pour baninga ne ba papi mboma qui da poto combien de fois baninga bibi ya ba papi mboma bo comparer nga ba baninga age na ngai bo comparer ba ya mikolo te bo comparer ba ninga age na ngai bo ba sa ke bibi ya mninga biso ponga na ke classe dans ta bibi la TV na Tropicana TV nga ta bibi la TV bibi ya mninga biso nga na ke classe ya TV ce que na TV wana ba kende na diplôme ni peut faire ça CV ta bibi na kati lobby na ya banana obongisa no suki no solo wana aussi si do bilambo lati do bien olongoli no friperie après lo balanga n'importe